Uwo zambi wabukola wikala neto Munda mwa mchimawani. Uwo zambi wabukola wikala neto Munda mwa mchimawani. Numa wikala neto Wikale ye. Munda mwa mchimawani. Numa wikala neto Wikale ye. Munda mwa mchimawani. Uwo nyuma wa zambi wikala neto Munda mwa mchimawani. Numa wikala neto wikale Yolele Non ba comportement na Mti bo vanda ke loko mkibu ikaka boy ke no o pitini o somona ngabo na ni o somona ngabo madoke na sana be biloke bele na mkilio yo mkomsuzo vanda ka boy namona kana ni maxi bondo asole kana la veta pecho mo petit sika asa loko na karate oh nene nene l'exercice Alice Batatu oh petit sika asa loko na karate elle brune elle munene petit sika asa loko na ngaba TV comme générique comme générique omoni vrai tonton vrai noko ce qui a oué la basse vrai humour. Papa, on comprend. On sauté. Donc vrai la humain. Mais vu comment il roule ka basi so mukilo azake logo so biso so bilo côté. Petit on est 4 na rez de chaussée on a roulé ka wana ngana kanga vie jani na mona yi. Ah obi mana vie jani petit on banga taka bilo kwa sala kana ngoti. Petit tomba. Au moins pas ça le côté. Au moins ça bon pas ça ka bongo. Ça le côté bimane ka ko bimane so ça le côté. Ngana ça me comme ça na CG data. Manazana petit c'est mon Rebecca. Maman longa nzala Stress TV. Ah oui Allemagne. Ah oui. Rebecca fait la photo. Oh petit tika. Asa mon makana na ba TV le kuta. OK, si on est moi si na parler. Mkomzo na fona sur Rebecca kan man wana. Na tresco Chanel mona ntuka ya maître Moulay na ka Salman. Invité la pecho. Ay petit tika c'est le gabo le kuta. Oye pas tout babaye. Et le moment quand nous sommes babaye vieux. Il y a mon alobi. Mkomzo na kenda na kekuta ba ni général Ninga. Général Ninga. Yo a mettre quoi. Na kutu mkomzo ba se kaka le kambango. Tona le kaka. Babi hier ça gagne kaka bon. Il y a mon alobi. Omoni na vie, omoni ba noko, omoni to la raboui. Ko surtout la momité. Mosozo ganga ga mozolo ba trop mamba basi wa vrai vrai yuma faut sauter wana ko mwana mais wana ba karo abeta ka ba karo ba ngaso na mutala mekananzela nga ekema be calme omoni te l'idée boins asa calme lo barate omoni vrai mutu ça la calme l'idée boins ça wana général Maïe le maître Ndinga tu comprends so fanimo alo asa mutu ko lo barate mais baba comportement fait pour y kaka so ale kaka boy on a les cas na de ni 500 bien ah oui comment c'est ndeni go obi yote so bon ma so beta ma solo na so beta ma solo o bona ma mais on est na na so boy beta na ko pa masano wana masano wana nani Arlette Sav masano beta na ko pa masano yo yebi Arlette Arlette ana ba ouais mais sous la pour à faire kini ah mais yo masana yo oh bon à faire tu as ko pa petit toi Arlette Sav tu as bon à faire obi ke fa na pina yo ka gista mo na be bu ba mais na ba on na de ah mais elle était pour faire la bio on so le retour ya hier donc on a petit moment où ya faille petit moment où ya faille donc tu sais comprendre Azaï viens un peu avec moi non le premier quartier vieux le bon on dit ça mais ngado ensemble que Arlette na bete la to sport Arlette bombe la ngeloti jamais bete la que o vie sur ya faille voilà a bibana jamais rien attends to chine lote ah mais le gars succès mal mais ce qu'on vient on na yoka ka batu balobela oui ah mais ça comprendre amuna base batu mabala mama mo boy na ngento sombela biloko na savini mama ibe moi ça va ta faire mon sembo moi ça fait mon sembo ateka manette ah oui viens
solo que oh bimana maman donc chaque coup tu que maman na papa na baba na ba mo na do ba ye ba na do ato na je mo boy ba ah mais viens na vrai humain ba mo mi toi ça va ah ngana comprendre vient au terme oui mais c'est pas normal hein ngana comprendre mais Arlette semble Arlette bimana été ah bimana été mais viens à la mato donc mato photo le gâteau non bo tsa ba tabo kai non faut le gâteau ba ngala monsieur Michel ça faut le gâteau ba obenga momi boyo ya fa obenga petite boyo ya fa mais ya fa ba momi tu aye hein na petit na biso na di adia ndombas o momi ya fa non pas ndombas momi ya fa oh je comprends ya za machine via la penado aza ko baloba nini wana ni mama ba benga baloba lapin oh donc wana ko bi vie lapin ya fa ma toi la mission ouais quand toujours le bagaga donc bisuza ba petit na yo car tu n'as bikim to contrôler ngo to toi Oui. un bisayo mais ya pas maté wazali bon aza master mais ça l'équina par rapport à âge mettre le sur master aza calming tazunga oui vieilleux donc monsieur bisaki mboto deuxième mot ou petit deuxième mot ok donc il y a un autre donc tu côté pâté il y a zo fiancé moi signé calamité ah moi aussi oui yango lokola avion tuza kotu na quartier yango to faut y battre pour libala bayaka oya libado ba montant te on to yo ah yeyo petit bino boyekene pas donc que tanga tanga que la tanga tanga bokei quel vieux si boss to ke ina baluku te et ça non na balité azo préparer ne pas le fiancé y lenga la filo ba ko côté bali bango ayi binda ko bien ba na wanda boy ba na photo la singa asali ayi binda ko bien bah voyez bani ayi binda ko bien atala ba plafond bien ah donc petite sœur na vient na ye ah ça tombe bien c'est quoi ayi binda ko na ni akelo na nga bosu na be ko ba sa nani akelo na nga mais yo ben na éviter ka ton malon suko yuto ba ekoni s'il te plaît venga bien s'il te plaît avec le respect na ebiviete oyo ko présenter nga yo meminga pozo kisanga nazo kusoni nazo kama lokola yo tandeko ngai ba biloko yo donc me manga na sika sikoyo pona moi si on a obimisela mongo vraiment il faut que bon beti kanandwa abe solo na bino na kota suma na moi merci hein merci botika la bien merci non na so bo me vetu ko mo so to ba to ka to mo yo to bimana ba mo tu ka to mana ba mesele mer yo do na ba mesele mer tu yo so na ma ba na to mo mo de le ka no ba tsela bo mo la me yo c'est qui c'est ko sala acheter yo ke ne ko kufa comment ba so ka ta yo na yo kufa wa so no wa mke na ye oh petit ko yo so combien fait vous avez combien ngati na 105 mais c'est une amitié na 105 même ma belle osala bakamukili mais tina 105 c'est le rêve fallait que na kusimba kan c'est fallait que to bal na biso ka po na c'est rêve ya to na yo ngaba monde vu du quand même choix ba mo mitu la petna sika mais tu as mon complice comment yo ba sinyo so tu la ka na ça ma be ai na be eloko na na tika na ya juillet mais vous faire bon fio te ka o champ wala belo wakala bwaka ka yebula bwaka kala na wa yo cha petit ngaba mo mi ko sala na mati ndelo ba be mwasi ko e matière mwasi ko sala na ngati nga so ko linga mo mite ya ka petit on peut so ba matière petit lo ba boy ba ne la boy zo ka la boy pe o juillet nga quel autre appelle ça ici c'est bamou il est fan de l'Europe la solo king là oui ça même il est mon king patron king alors il se le monter là ba mo ko sala na te ba dalu ngina ba so fi on a keba très mordant donc tous les basi yo bamba yebam tinga matière ba mo miele ko pambati ba to pesa be conseil que non tika papa âge mo ko que AVC conseil ba besa hein le conseil ba besa yo pesa la dame na va conseil o kuta na bano afundu ka sugi ato fundi ka sugi ala o kepe la tension mamo ke na yo ati kia tinga so ba bilo so na te o melo te na melo na muna ba mo sa ba to fa papa la kuto o anyi no na ba ti mo sa ba ku ni tika ka pardon da conseil te
Oh, avec nous on a la photo sur le bien on a sur mais fais ce que tu n'as pas na âge moi non ça ga bala moi mon quête ko tu no na yo 22 ans puis tu as 22 ans biso âge il est où là biso âge moi j'ai 51 ans kasi combien 30 combien na l'école 30 combien aux agiges pour ça tu bien na zo rappeler pas défaut quel défaut il pas défaut oh là là ça yo lu ko ba se ba âge na yo ke baba ba maman tu ma vinga yo moni yo âge no maman ita maman anto ma vinga yo ay ça bleu on t'appelle c'est bon après mes commerces à Canaan ok non ça on tire après elilingi ya pamba elilingi ya pamba elilingi ya pamba elilingi ya pamba yo yanga mais ça on est elilingi ya pamba elingi poko sila okimaka bon non sila ngala sila ah iti na mimi ndela kwa yebi na bonga bino batu mwini kele yo ko konta na kati ko zaka de noir moko ko fotika la yo moko siko ne ba ku fa faire tu appelles la picha bisu troisième de père la picha be na le ba ok ah ta picha lo na ngayo ebe ulipina zo bana uyebe na maso masa ngazo bana ah ouais qui bien ah bien maintenant là il est sur moi mon cœur pour talaka yosa via quartier ouais zomona biso nde tozokola to tozokola vie bon obi peti o 1500 ti mongo bazaka oleki meuble na bino okati ya nsima wane tozobima kote ya mare oyo atekaka basala exotique na ye wana coin bébé voilà peti mo azaka aza batatouage ebelebele 1500 tiene bite namonaki na momi moko vrai boye bakopera na momi moko arlette safu mo arlette safu ya mwa tai boye oye momi moko te avec les bureaux allez t'as vie parce que na solisa 1500 pour la momi yango tokopere mpe kitoko très bien wana omona ye nayebisa yo mpo yo avia quartier so bapeti baosa moloko foza le courant to etutalaka avie na quartier banini siko ye momi wana obi wana 1500 ye mtapesa yo arlette safu be oui masa na ye namonaki epa na ye yo zwi na molini ya kobala ye to ya kosakana kaka kosakani mpe kotiki ndenge nasakana na tika obini vie vie fai ayeke ndoko na ngai ah bien vie ate vie eloko na yo betu arlette safu eloko na non vie non vie ntango nyonso oloba wana vie arlette eloko na oh vie oyebi vie jani fai ah mais non vie franco awebisa yo ah vie mais siko vie ngana na tous les lots mon vie limbisana po yo za vie na biso quartier yo so mona ti biso zokola vie donc na quartier le momi penza oyo lekana sa te afa vie vie ezaka bano baza na ba 200 300 bango na ah non c'est pas possible o pesa mabara tout ah mais so ne on a vie yo za vie yuma ah mais oui vie momi tout momi combien de momi vie ngana betela oli solo o lekana bango peut-être so ala sa yo lekana vie papi busi ah mais vie ah non vie ah mais oui vieux mais oui vieux mais pourquoi vous n'avez pas fait ah non vieux ya faille mais ce que nous avons dans les cas ce qu'on m'a bien de ça mais ya faille ce qu'on a vu yo ça ça bimi na yena ndako na yo na lié na salle na ko sala na kei on bien ah vieux oye c'est la vérité mais non le bonheur qu'on a dingue na moni parce que là on ça vrai you ma vie nga vrai you mais ça vrai you ma vie tikana lo bano boye na ko manquer te moni do vrai you ma moni do ah non vieux non le ko simba te vieux wa momi na ngai arlette ça momi na nga vieux non simba te vieux simba te et ko simba te vieux ozo marcher na biso ma vieux ah vieux mais on ça vieux la paix on besoin nan tous les momies à yo vieux ah mais non vieux c'est pas possible vous avez la paix vous avez vieux yuma et vrai la paix au moins il va petit ah non vieux mon ami Richard Lukao chef d'entreprise là-bas qui va pas petit André Safari héros de l'ombre abinanga qui va ba chaîne pembe na yo petit na joie bino na joie yo na yamba bino makina vieux oza yuma na yo vrai yuma yamba ka mokina la na vieux yamba ka mokina la ça na oza pas vieux ah oza pas vieux sors maintenant sors bima dégage yo ne putain mais moi je fais tiko na prochaine belo una sabu bela bu na yaka ndoko na vekana na zolo bwana omoni yo ave na soka ti mtu si koto tout tuli kiza yo vejani yo bna muntu akolo na mokolo histoire quoi kana bi yo danger ve au 1500 na yo yo de
Ouais. N'est-ce pas le mal? N'a bien remorque. Donc il y a plein d'autres. T'as un tatouage. Il y a un bon dépense sur son bon azouaka. On laisse son babilamba, son blanc, il y a un tatouage. Ah bon, il y a marchandise. Voilà, peine. Non, vélo, non, ah, ça est libre. Oh, vélo, non, oh, c'est que ça rentre. Mais il y a aussi pour un côté tout. Faut n'a retourner on a vu avec. D'accord. Yeah. Ah, il y a bien un sabot, il y a un pas vite. Au menu. Whisky. Voilà, soba whisky. Vous l'avez vu? Soba whisky. Oui, tu vois, sur la viande. Comme le coco. Trop bien. Yo, ça m'a sonné. Si on a coaché qui est derrière, tu peux le voir encore. Coco Chaki. Ah, c'est whisky. Vem, na comissão na Zambia que viu a cidade, isso aí cá, comissão na sala ali, muito como ele com o nele vê. É? Por que tu acha que boy? Na time o pensa que da gente na banda. O que você tem da gente na dele? Você me sabe mona muque? Franchement, você me sabe mona muque? Não, você tá te vendo, então na minha, né, que não vê não tô com né boy, momi, o me chama lo bien. Não não gosta muito de TV. Só como ele com o solo ba bien. Au bas là. Aux autres, c'est le terre. Oui. Vêti tant moyen déjà c'est la balaté. Faut comprendre l'homme souffle. Wa mkoloti. Na yina ina biko balate, abalate, yoni biko veyo et prend makam. Mais qui là? Tu comptes qu'il y a bien au Pour nous comme tout passe. On va faire c'était. Aux autres, tu prends la ligne la chibu de là. Mais qui là? Tu comptes qu'il bien. Ça n'a pas peur nan, ve. On va faire c'est maman, il y a un ve. On aime se mettre au rôle moi bien. On se veut pas pardon. Tu as vu au ve. Ils ont pas mis en famille ton ni nangu. Ve. Ah. Non, comme c'est nzela na bikino, ve na ngaza ka danger na mama bolingo ve. To comme lui kokuma ve. Yo bo tabaka mulelo. Ah, bon comme si comme yo, au bout d'un on devient. Ve tu as vu au ça là ko ve. Ah, na sangi. Ve. Na que je suis là, on va couper. Ah, mais tu n'as pas beau côté. On l'a vu même. Il est so bagangwa. On a tout là. Qui n'a eu même pas tout là comment il est solo. Il va foutre le cœur. Oh, ve. O so bagangwa Agora uma bêtise, Boy ba dai. Ve o lo bango déjà. Maxi. Bemba weba, nomolio. Yeba na mama bota yo. Tata bota yo. Bandeko. Na melio nzela très. Trambon Bemba bota yo. Passa yo. Na yo ko basanga yo. Yo na yo ko basanga yo. Upanda masango. Mamo mina yo. Yo mi basi comme la pesi mi kana na mboko. Comment les vaches ont la bali? Yo baish. Ah o bani. Yo ban open de masango. Comment il a bali? S'il vous plaît. Felipe. Jani de. Open de masango. Aga. Momi na. No kwa mboko. Job. Non, on se le bana yet. Yo ban de masango. Citoyen. Le bana yet. Sola yi momi na bala ta 4 fois. Yo a caractère moi de pédé. Viens neni. Yoko. So pesi mo kom. Na bimana e. Oko tout ça. Zana zonga tout rapport eza ba passé. Na tout do pas. Comprendre. Bien. Moi j'écoute. Za otenga manzela mais. Maxi. Je connais.
Bino bimite mazakalele. Te, bino bimite mazakalele. Bandaka la kutu. Yo sikono yo bimana ngadon ngobotsanga bunga ni. Na ibito. Vyo yebiye. Solo isa kumsole kaisi. Apetro mbote na gana na mdaka babozo na mplora la benda. Na waka noko mwabi. Ya neni. Na mlazo se loko. Tranquille. Yo maman. Na pese moto regarde. O second to second. Ozela nga sa publicité d'entreprise. Bonzo koli. Na ta so na ni kai mina nga bien. Andimaki. Do e nga ndimi yo. Paso ba ndindo ya. Obi ke momi na kimia la pa na nga yo ko sa nga noko nzoka na suka badamaka yo damsoni nga. Mais pese ke moto ndimaki moto. Mais moto zo ko linga te via seki. Ko seki zo ko linga te bimana yeke. Tu blo ko to ko ta. Obi ke ba beta ko ya na we. Maskonda lo nga ke ba eloko featuring mo bozo ke ba faire gola ba fali pour ba jibe bien na ba sa elo na bon yo beti ngalo mabe mana mutu na hotel na ko bi wala auto zero ata so mana ba ko mo sa zo ngamomi e vient là matata on kan ancien talonais lo ba kuna Arukuta. no yo segundo va na bolo to la na metu no bola li boy Yo passe news to ya. no tanga No, ya kuta. yo no fina nga bakase to mudi yo no sala atra zera Mono. Ali lauti. Azu ba. da muda yo fina nga yo kanda solo ba comme ça nga mukuse boy wala yo to fina nga na pongi na ebemba pongi muni changer ndoto kolo tanga su tu bari ba Mais on a une ligne en fait. Bon, on est mort. On a une ligne en fait. Oh, à ce moment-là, tu exemple, à ce moment-là, tu as eu TV, on y a été. Il y a des lélés. bon c'est ate abi na revi yo ataba na revi Et le côté. Et le côté. rien dedans rien dehors rien à l'intérieur rien à l'extérieur bala la yo bala lo bébé bien entre nous tout à l'heure après tout à l'heure mais réfléchis ça Paris tout bah il y a Maxime Bondo grand lélé bah on met tout à Paris yo ko beta na terre oye bige bien na kula kata mabele Osomona ite. Iye na. ngala sai Boyeza mosina lo. ayo mwasi na ye Ata mosina yeta lo kuta vyo. kutu na kama ngono ba noma omoni biloko oyo omoni mwasa kobi adidas oyo omoni ezaka anana kasa bakasai bakoma polo oh yo zo fina iloko bien nguma bosana ya binao ekobima nanga te bona bien viens ba tunio ta ona mata bango Lokuta. mata yo zande yo Eza yete. Ayibi ko yiba ba mundi. vi Ata mu yibi. do yo kula njengo ana na ko mata yo do yo mona ole ti yo abapela sa na yo momine te Amo milete. Ba no te. foto anda to parne ya vi chabu yo kata foba to Ko ya fala nanu. Te vous allez en torse. sikoyo ndo zona sikoyo Ndeko yo memanga wati. Ulakisanga yeti. Vim tabomiranga libala. Mais oui, Ya peti wana. Siko yo susuka lelo no kayinga ko sile makamuka bimana ye. zana na oye bayo Na ebi yote. Na oye Yo bomiranga libala ya. ngana oyebo Abe. zelana Petit. ngana oyebo Osomona ba wote. Boba na. Ah, moi sina yo bakelo we baba. Basi na kote. Basi na. bebe na ona koza mwasi yo koza komona lingai na ga Viens. ena pesa mba ya ich Na ebi yote. S'il te plaît. yo ebi ngati Yo, bomiranga libala. libani fona mwasi na mama kasa Mwasi amudu te. Bona. ngai tula mwasi na yo Donc vieux on a comprendre bien abomela ki biso kama solo. Aza muta lokuta yeba kotele makamuke abimana nzoka lingo kote. ese mbe ngaza leli Bon, ça va. Ndeko. Tope ngana. Na chongo. Téléphone. Hey, on m'a dit yo. Ndeko za kule. Komata bis te, komata métro te, tramway te, komata na avion te. Moni yo. Bimana si. Na la yo tombe. ozapira Moni yo. Bimana si. Ata toilette, okende te. Akanga ata na toilette. Toyeba na yo. Nana ke. Na ozela yo.
Tange bemba vana na famina o. Kina. Nana bana. Ah, vous avez ventilé. Bemba vana. Vous avez ventilé. Oh masala ngai. Master. Vous avez ventilé solo. Onto ni no la sani. Ola sani. Toke nake do. Bokinda. Sasa ndio na Olubaki loko te conseiller ma. Okende ka pe ko zelo te ko chakela pa. Tala so sala sini te yo mwasi. Yuli. Ada demba ona meso. Yeye okukiye. Okukiye. Bon, ce que je me rappelle. On l'a vu hier sa famille ça hier on t'a suivi au Pokogabo. Yeye zanele akina batu. Sukoni. La sangue politique. Moni o solo la. Yeye zanele akina batu. Sukoni yo ke Inde ndoko. Ozalo kuta yo, ozalo kuta. Mutamoni pumunelo ko na monsieur le maire ya mboko. Te ana posa wese. Yo so mona monsieur le maire ali munene. Après ba chemise ba conseil ba makambo, to ba chemise ba frère boy. So mon gars ba chemise frère. Ala mo kuta ba leki makambo. Fais sur la mtanga makusema yake anataka Jamais. Et ça fait les mots ya fait. Na quantité. Solo mabe. Nande. Dama linga ko betanga ba tout pour na fatigué. Gaya zéro l'autre. Yo ba ya yo what? On le kuta yo. Moi c'est nous to ya la leka. Moi c'est na leka. Wa na Nzela kuta. bakati. Ya sente. Le kuta. Adma mututa. Yeye yo ba témoigner was. On a problème. Obi ke Mr. Setu na binanga bandani tout ya poto ko mafumbo so manuka mwamba baki ya mbomboko mwamba ibaluki fumbo bakisimbisa ukauka. Ngala fola. Ngona ndo mwamba. Boyo za mama ta Château Rouge. Mwamba zaka. Maxi toke de tigre pa. Alafu Te naute eh. Comprendre comment Ndesi ko tika duwa na bulle resika ke na tika na obeti. Voilà. ana eloko Tango ba ko mono bimina sa o mutaki ya. Njoka sala no te. ye o ya be Voilà, ya sa bo. Yo so pesa mukongo, ya so lakisa go. Aba ko mabaninga sa. eso bae Toke. Tu vas passer tout voir la femme de Malonga, njoka de lo. Toke. Tanda zo lia mu. yo ba ina ba soif o réclamer bon Ba ina shina no kene wa mzali bumu boy. Utai bumu limzimi tikuke. kaza pese l'autre ba merci Fais que tu m'emmènes là. Ngaye nazo memela no kasi yo mo ka ngamo. ah yo muka la veste bika le beba Ye me mo ko changer de. yo ba ti couper ye muka No changer, mo ka changer. Kai za ko na ba boni ko mo fais so. Toke to père ma marché sous route. surtout sur non Oh bata boy, ko fo benga ba Deborah KDV. ala kwa bendika fungwa comment no fungwa biso tout ba loko tout ya Paris fungwa so les gars Château Rouge mwamba izaka amkeboy tangu sai na mtu mama munaka auli ya fungwa chambisa ukaoka emu bakocha umwa mbinzo batabanzi bachomo mayebo unaje na sola kangana nokwa na mukolo kwa yo tout ba yi Paris tout Maxi Jogo Mais là, le nord, on va être. na iloni kutu mumia kocha ozwa etekanga otaboro Ah, il on a kala. Tout le monde a ça va venir pour mon gars bango bétail. Ah, il on a kala. do beta na mo La boxe ça il on a kala. oyebike yo peno no sola ma be menga na fungo lo tuyo yaka mwamba Château Rouge tout bayebi mwamba Moi on va aller voir la fumo ro kena wa. yo tunaka mwamba olamba fungo eza nango onso bafumbwa bandembi bamatungu cheka mwamba mangeable Audio Jungle. Maman, ah, moi, j'ai gagné 1500. Papa, n'a eu à preuve de ça. Papa. Ah, yo bilon pe ya yeze sila no kino kiawa. Mbo batindili okakala te. Osombi biloko, bilo ango so esili. Eh, yango oli ango na banani. Ah, moi, j'ai gagné 1500.
masangu esili, masangu esili, masangu, zela mama zela, nga masangu esili. Thompson kutuliza pe ya usila, Thompson liza usila. Kato makayabu pe eza ya usila. Na mbwengi, nyose za usila mama bandakala nyose za usila mama papa opose bi papa mwana ngaye, yo zake mwana moko nga na bote ya mwasi mama, agence awa na kisasa wa agence Jonathan Ayel. Non, agence Jonathan Ayel na kisasa. Eza na masina, eza na njili lemba, tous les 24 communes autres à Congo. Na yebiso Jonathan Ayel a succès masolo. Donc Mbongao. Ndé mobile na razoloba. Donc Jonathan Ayel on a alors tiglo bilo. Biloko nyos fufu. Na opese mbongwa. Mafuta. Mais biloko nyonso mba na razoloba. Makaya. Mafuta. Makaya. Karton makaya. Karton Thompson. Biloko nyos. Saka makala. Ba fufu biloko tout biloko nyonso ba soso makaya pour Thompson biloko nyonso wana nanda ba ko tika nanda agence wana Jonathan Ayel so agent omoni batango ba etuna bango so ibaza agence Jonathan Ayel so eza bango ozwi biloko parce que bamsu bakomi koketika bato biloko après so ka boyebani baketika biloko après nalingi bongo te nalingi fo mona eya pena agence Jonathan Ayel nulle part ailleurs. Donc nalingi wana mbala nga yeba ina bango o ataku tundele nini donc na nina na problème na batute. Voilà. Donc ngaka kuna Jonathan Ayel ko yako tika basaka masambu nyonso yako tika. Papa na bi Jonathan Ayel papa. Jonathan Ayel. Zana passe à l'obano bien. Zoye. Allô papa. Agence ezali Jonathan Ayel. Ya suksi ma solo, a suksi ma kamunyo surtout. Ezala mutu zana kimi kuna ko so biloko za handicapé atambola kate. Jonathan Ayel a ko déplacer batu ba tigre biloko. Fufu à domicile. Mais Thompson à domicile. Makaya à domicile. Tout livré, voire même foutre huile. Oui, Jonathan Ayel. Ok. Donc, on va faire le numéro nanga. Bah, on y a un mal on livre nandako. Pesa bon adresse kasi. Loué au yebi adresse nandako. Ko loué bote, loué bo 57 na lemba te, loué bo 57 ba ko tika kombala mo. Yo yebi adresse nandako. Bo sa mangi na ta ou na poto yango vraiment. Ba ya ko tika mama na kuzana ndako mama. Agence Jonathan Ayel Agence Jonathan Ayel. Livraison à domicile. Numéro, les to bambi numéro na yango so bengi na deux numéros wana. Mbama ozui agence Jonathan Ayel. Livraison à domicile. Vous avez une photo pour nous faisons la livraison de l'agence Jonathan Ayel. Mais ma biso ka livraison na biso. Na poto Jonathan Ayel a succès ma solo. Tonton Kinel. Oh. Parce que biloko nanga depuis na tinda bandeko nanga ngolo ba razila biloko nanga te 6 mois yango papa. Biloni. Bilo bakoli na tinda kiko. Mon atteint biloko ça fait 6 mois non agence nango. Mais eko ma TV. Non. Rita na bilo pe leki nanga buta ka pe bato tinda biloko. Muto zo ba forme musicien, à la forme ndate ba moko na studio, aboka ta mutu mo libanga te. Mon frère. Rita. Leki nanga. Biso to la conteneur zo ki na ngola, ils ont chargé l'élo. Pour ça, le bureau, qui nous rejoignait, quand on a ça, quand on côté de la salle. Nous avons cherché le bureau de Angola, fait 45 jours de commis. 45 jours de commis. Il a fait combien d'années? Angola Express Business International. Ah bon? Pour les aller au Tchèque bloc en France et qui est en Angola. La conteneur est direct. 45 jours de bureau. On a fait le bureau sur sa voiture, vraiment. Mais qui nous rejoignait en Angola, maman? Antonio Miala. Moi, on va lier wana. D'ailleurs, on peut dire Rita yaka. Nangola za wana. Angola normalement c'est na palanka. La palanka. Bon bana tu Angola ba yebiso komi kana palanka wana. So komi na Mathieu. Komi normalement na hôpital na Sanator. Hôpital Sanator. Kalanga. Oui, ça bande. Komi na hôpital Sanator. Okomi wana pembeni wana na bara na Mathieu za wana. Bara Mathieu. So komi na bara Mathieu tu na luka Rua Jota. Rua Jota. Donc Jota ko bazo Jota. Donc so tu kana Rua G.
batutu bayebi déjà agence ezaka moko koto na palaka batutu bayebi agence ezaka moko Angola Express international business bana Suisse bana Belgique bana Italie bana Angleterre numéro wana eza wana Londres o no sabi kaza mwana Angola benga biso tokoya tokotinda biloko toza biloko to charger et que na ba vacances a ozala très à l'aise. Zambi wabukola wikala neto Munda mwa muchimawani Zambi wabukola wikala neto Munda mwa muchimawani Nimo wikala neto Wikale Munda mwa muchimawani Nimo wikala neto Wikale Munda mwa muchimawani nyuma wa Zambi wikala neto Munda mwa muchimawani Nyuma wikala neto wikale Yolele Munda mwa muchimawani Oh Zambi wani Oh Zambi Ukalenga wani kuimba bishinza ngwa bukolo boso Oh yo yo Nalingi yeso Oyo tango ya bikamo ege Oyo tango ya polele Le Ozali mobali na ngayo Nakobala yo Zambi eloko nga azala kati ya kokanisa chaque fois nasambelaka na butu natalaka eloko oyo osalaki ya kotika lola kokita mpona kobalanga mosumuki mpona kopesaka valeur kopesaka pouvoir Seigneur me mosala kosalaki na Golgotha okufaki mpona nga mpona kobalanga na mbongo ya butu ya makila na yo o Nzambe yango nde nakamata bolingo wana natia na kati na nga mpo bolingo eza Nzambe okonzi na bakonzi Erike Simon Pierre alobaki ke ya alanda yo alobi ke biso mpe tolanda ye bizaleli ya bolingo todevelopa yango totia baracine ya bolingo yango Seigneur Jésus nde bolingo opesanga na kati na nga bolingo eza Nzambe todevelope bolingo na kati na biso mpo na gloire na yo Okay, wapi yo Nzambe nalingi yo ozala ya ngai moko eloko namonaki epandeko na biso mudi ya ngomba moto delese moto boite moto azali impuissant mutu moko sans valeur na société osima motema na nga de façon ke nabondela mpo na ye nabondelaki nalelaki epa na yo ozongisaki mudi ya ngomba akomi moto eloko kokamwa ezake mudi ya ngomba amimoni mpe akomi na posa kobala basi nyonso bazokima ye mosali akomi moto abali mwasi akomi mpe na ndako azwi mpe mutuka azwi mpe bana bato bakamwe balobi te oza Nzambe ya bolingo Seigneur nani aleki yo makambo ozosala ozokamwisanga Nzambe lelo muti yango bakomi mpe mutu akomi koyembela yo
mokosi na bakosi namonaki mwana mwasi moko azalaki delese azalaki na sida telemake diare elekaki akondaki makasi bakomaki kobomba ye na tinel na nsima ndako soki abimi bato bakolia te po akomaki kosala bato zei nzambe nzoto na ebebaki botindaki ye tobondelaki mpo na ye mpo na bolingo na yo ozongisi esusu na kati ya bato akomi mpe mutu na kati ya bato nani aleki yo nzambe lelelele lelelelele ozali nzambe bonango nakobala ese o mobali eloko nini nakoloba te ntango nazotala fabrice akwei na kati ya terrain alali na kati ya koma na kati ya hôpital batutu balobi asa akufi baningana bakomi kolela bazobwaka bafleur na se balobi te asa akufi na ye Seigneur Jésus après 3 jours outilize moumbu na yo otie parole ya pouvoir na munoko moumbu na yo okoti na kati nanga mpo obikisa ye po bato nyonso bakomi kolela balobi te asa mwana malamu Sanyeka na liloba na Congo moto na poto alauki na kati ya hôpital bamindele bakamwe balobi nano esalema te ozanzali lelo moto akomi kotala bazotambola bato bazokama balobi te osalaka bikamwa oza nzambe lelo bakabonga na monia bakabonga na sina moni ozosala epesaka nga liboma nazwaka liboma yango ntango nazolinga kokumisa yo soki nga nazolinga kopesa biloko natali nanu ndenge omipesaki mpo na bato ondimaki mingimingi natalaka na golgota na monoko na golgota ndenge makila ekitaki oza nzambe kolo kozo kontinue ya kosala makambo yango ti lelo namonaki ndeko moko ayaki na Angola alobi azokufela na nzela azoya azalaki mutu moko delese balobi akokufa bakomane na Kinshasa kaka boye basambeli mutu azoki normal akomi koseka me nzambe mosala na ye kosekisa bato mosala na ye yango wana kosekisa bato kolokola bato na kati ya ndako ya matanga mpe kosekisa bakoza nzambe nayemba yo na ndenge yango nde natie na kati ya motema na nga na bali yo oyo obali nga na motu yo na mbongo motu yo eleki mbongo eza makila eloko nini eleki makila ya Jésus yango talaki mokili olobi walesa nazolinga nakende na lona nabongisela bino bisika mpo nayebike na ndako ata soko osomi bandako 1000 kaka soko olali na senge okufi bakomi kowela biloko olobi walesa na kobongisela bino bakiti place okofanda na lona nayebike ndenge naza boye naza na mobali na ngai abongiselanga bisika eza Jésus de Nazareth aza nzambe na ngai lelelelelele nalingi yezo bobobo nabali yezo bobobo na motema nanga waleso yango namonaki David azokende telemaki ayebaki ke aza na yo na kati ya motema na ye bafingaki na Shimei azobwakele mabanga azofinga David alobi nakoki kozongisele mabe te nazolinga na bomba mobali oyo na kati ya motema na nga eloko nini ekokabola nga na nzambe oyo
yo osali wapi bokolo osambelaka yo bokolo nalalaki na kati ya ndako nazosambela nazoyoka présence ya Saint-Esprit te nayebisi mwasi na nga nazoyoka présence ya Saint-Esprit te akei wapi tobandi koluka na kati ya ndako tomoni ye te nde toye kokende na ngomba toke kosambela tolobi nzambe oza wapi tosi tobesana na yo tosololaka na yo toliaka na yo totongela ndako ofandaka na kati na biso mpo ozolala wapi malili eza libanda oke wapi ozolala malili eza libanda totongela ndaka na kati ya motema yo olobaki fo botika nga nakende nazonga nafanda na kati na bino oza wapi za tobandi koluka tozobifuma toke gauche droite tozolela troisième jour nzambe alobi te nayebisaki bino makambo bosala bosalaki te nde nabimaki toke mbango toke kosala likambo yango tokomi kobina tolobi nzambe azongi na kati nakende kobungisa nzambe mpo na nini eloko nini eza na mokili vanité de vanité biloko nde se kotikala komi ekozala na Saint-Esprit na kati na yo nakufa na nzambe nakende nafanda bisika abongiselinga nzoto ezali epafu ekokende nango na mabele eloko moko te nalandi Yesu nasepeli na Yesu oh nasepeli na yo lolenge na yo nazosepela nango Yesu nasepeli na mobali oyo nalingi mobali oyo bongo nani mosusu nakolinga neti Yesu nakende kolinga biloko neti Jésus rien nalinga bamituka nalinga mokili neti Jésus rien yango nde ayaki epa satan ayaki epa Jésus alobi soki ofuka belinga na kopesa biloko nyonso donc cela veut dire soki natali biloko eza na mutu ye devant Jésus donc nafukameli biloko nafukameli satan naza kuna te problème na ngai afanda na kati ya tolo na nga oh Seigneur yaganango nasimbi Yesu nazosimba ye nazomona ye nazosimba ye oh nasimbi Yesu oh mobali na ngayo azali pembeni na ngayo aza pembeni na nga nazomona ye yoyo akoti na kati ya ndako afongoli motema na nga akoti afandi nakomi kosolola na ye aza nzambe o mobali posa na nga ezalaki okota na kati na nga nazomona elongi na yo oza kitoko otonisami na molingo otonisami na mawa oza nzambe na nga kala kundisa yo mobali na nga butu boyi oza kitoko ozali malamu nzambe na ye komona mwana mosusu abotami mwana liboso papa na ye azalaki jeune auti okufa mama atikali na mwana na ya liboso azomona ye azomona papa na ye me mwana bandi kobela na hôpital
bamaladi yango ezalaki soki 15 soki 20 na maladi ya sida na kati l'hôpital balobi moyen eza te mwana alobi mama ata soki badoktere balobi moyen eza te me tokende pa akisi ya jésus me bandako oloba na tulu balobi bwanga bwa yesu mwana baye koya na ene priere asasili meloko ekamwisaki nga mwana alobi papa balingireke badoktere badeklare de fete me bwanga bwa yesu ezali kisi ya nzambe ezali yo ozali kisi ya nzambe tobandi kosambela bato bazone l'église mobimba totieli mwana maboko tozosambela tozolela tosutuka kaka boye maladi nyonso ekei mwana akomi kotambola azotatola jésus oza kitoko nzambe bwanga bwa yesu soki te ozalaka kisi soki te kombo na yo ezali kisi ozali kisi ata moto asuki atangika kombo na yo ameli yo lokola kisi toza nzambe mokolo wana na ngoma okamwisanga ofongolinga miso ya molimo okamati bana babebe 500 otienga bango na kati ya maboko olobi na yaka mundo olesaka endokabela baso babotaka te o basala 20 25 30 15 10 o babotaka te basterile nzambe okamwisaki nga mokolo yango nakende na bana nakamati bana natanda bango dans le vide bato bazomona vide mais spirituellement bana bazalaki basi ya kondima baye bazwizwi bana seigneur après une année soki 2 mois baye koya na bana age moko balalisi bango na se namemi bango na kati ya maboko nanga nakamwa yo mokolo yango nalobi te oyo eza makambo mosusu okamwisanga okotikala kokamwisanga nakobosana eloko yango te seigneur na namona yango te bana 500